Boloba na Gabriel boye, bokomisele message mpona kojustifier bêtise na ye, mpona kose couvrir. Il faut accuser le fait que afingama na bacommunicateur ya Bellevue et que Bellevue asala eloko te. Boloba na Gabriel boye, bokomisele message. Peut-être parce que il faut ye alobaka bongo, ye faut alobaka bongo mpo ana eloko mosusu. Ye faut aloba bongo mpo ana eloko mosusu aloba te. Il faut alinga justifier babêtise na ye. Sauf que nous, quand on le dit, on sent qu'on est éduqué. Toi, tu n'as pas du tout été éduqué, mais par erreur, par lapsus, babenga yo éducateur à masse pendant que oza oyo aza kodéprave bamœurs. Olingaka baœuvre ya Mama Bellevue nde etikala comme ça. Ntango bato bakoya, bakobunda nde na baœuvre na ye, c'est-à-dire ye batika ye biloko oyo ayaka koloba na internet, ezalaka babiloko econcernaka ye. Non. Eza biloko ya bato. Sila kote oyo aosala mosala na ye, isi kote oyo aosala mosala na ye, dina na Bellevue, yo oyo oloba makambo na bango, ezala makambo no te. Sikoyo contrôle te mbala. Moko esu somo. Eloko toyibi ezala mutuka. Oh. Oui. Oh. Eloko balobaka bio oyiba. Nga na Mombaya toyibi ezala voiture. Thierry Mombaya, moi je blague pas, parce que bato baza derrière leur téléphone, derrière leur caméra, ils s'inventent une vie, ils se donnent une force, ils se donnent une capacité de vouloir nuire aux autres délibérément. Nga nde nabona kovanda na kiti na ndosala sila émission, na ndosala dina na Irsil Fere, naopesa vie na nga sur makambo na bango, naofinga bango te, baa bapersonne publique. Mais yo, ntango okomi kos'en prendre na nga, okomi kos'en prendre na nga directement, ya kopesa vie contraire na yo, ya kosala analyse na yo, pesa avis na yo na makambo na yo. Donc Babellevue baosubir ka injustice. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Demeure officielle, bandeko balandi ya Top Media Télévision, soyez le bienvenu. C'est une nouvelle semaine. Moi, c'est votre frère Tadingala, par le devoir m'a encore appelé aux Zaka 3 na bino, ya ko informer bino na makambo lingaka mingi, na kanisi na plateau déjà so moni décor o na sima nanga. Ba ndeko, ba papa, ba mama pe balobaka ete noko Tadi akozala lelo na tantine Demeure o azali moko ya bapanzi sango ya République démocratique du Congo. Il y a beaucoup de questions sur Madame Demeure parce que azali responsable ya Demeure officielle, azali parmi ba coordonnateur ya DAB Production, azali responsable ya communication d'une grande maison ya production na Congo ya Bella Production, azali attaché aussi de presse ya Madame Bellevue. Il y a tellement de questions tout autour, il y a Madame Demeure et aussi bazo pointer pe Demeure moi misapi moi mingi na o etali makambo ya communication et pourquoi nécessairement Bellevue il faut azala kaka na équipe ya communication, parce que ba se communiquer na nini et ba accompagner ka pona eloko nini. Avec Demeure aujourd'hui, il y a aussi des questions. Il y a maman Gabrielle que tout le monde appelle, que tout le monde en parle. Je vais essayer ya ko évoquer yango na émission oyo, une question de savoir qu'est-ce que Madame Demeure ensemble avec toutes les personnes oyo balinga mosala tosalaka bazo ko réfléchir par rapport ya question wana o ezo kozonga. Hier, nous avons vu Madame la grand-mère Thérésia le passé na baetando qui est juste cherchant à faire la guerre avec Bellevue. Aujourd'hui, motu déjà si bakata mokila de comme ningana kaka. Nous voyons encore maman Gabrielle oh benam azomata juste pour akoma kosala guerre avec Bellevue, pendant que Madame Gabrielle asalaka lisusu vraiment théâtre te, elle n'est plus active sur la scène que sur les émissions. Et voilà pourquoi je vais vous inviter tous à prendre part à l'émission. Oh, votre film Discrédit esilaki lobi déjà, bomonaki affiche ya sika, parce que chez Bellevue c'est comme ça, ce qui film esili et film mosusu donc ebandaka déjà. Nous avons déjà un nouveau film oyo bomoni batie affiche nango wana, Tartuffe. Tartuffe, si soki na prononcer yango bien te, bino bobongisela nga. Omoni biso bato ya mwa côté kuna, bato towuta mpe mwa mboka aire, mwa prononciation ezala moins difficile, donc vous allez essayer quand même de me comprendre. Tartuffe, le Tartuffe, et pourquoi le Tartuffe? Et nous allons aussi parler ya oyo etali batitre ya maman Bellevie. Ekomi lokola ba exercice, ba examen, ba devoir, ba équation. Pourquoi maman Bellevie azokopona batitre wana? Voilà, je suis avec Demer, aza na nga na plateau oyo. Il y a Credo qui est derrière la caméra, Credo qui réalise cette émission. Mesdames et messieurs, nakosenga na Credo tozonga na nzela machine, tozwa extra film na bino aussi la discrédit, et puis on se retrouve ici justement, de toute façon yokota madame Demer na émission. Merci. Mama asambela kaka heure bapongi eyaka makasi, 23 heures. Oh, faut osambela na 23 heures ti minuit, ofolamuka na 4 heures. Baheure wana bapongi eza makasi. Eza baheure stratégique. Ya nini? Omoni Turbo ndenge abandi, tina ndenge akomi pasteur ate ya koko obenga biso te, toke réunion na ndako nde wana ya manque ya respect, ya manque ya respect. Biso oyambi Yesu te. Nabotami na famille mo riche, nauti na famille mo déjà eza ya mabe, mais Nzambe abenga quand même na ye. Eza ma mosusu totala na misu, esui kaka na motema. Omoi ndako ya 555 wana ememaki na poto, ebimisa mwasi ya mbinga ndenge omoni atelemi awa, ebimisa ye mbinga mobali lokola Serge. Mais nakokamwa komona sœur Popine ozwaka makambo ya département na biso ya intercession, omemelaka frère Gesho. Nyonso wana ezocréer baproblème. Mobali oyo moneke, mobali aye awa oyo amenenga vide jour kuna ndenge osakana te, akomisanga papier na ye. Basœur mingi omona bayaka kolala na baeglise wana, baza basœur moko baza affermi te, baza mpenza na kibonzambe totalement te. Bayaka par intérêt: oyo azoya oluka libala, oyo azolukaka voyage ya poto, oyo azoluka boye, oyo azoluka boye. Naloba mama Bellevie aza simple na esika oyo bakomi nango na église. So ezala ye bato mosusu awa. Esika nini? Tolingai tomela mai te. Kozwa basœur nyonso ya baeglise te ndenge oyo ozwaka bango. Mutu na mutu aya na makambo na ye. So misusu baya awa mpona koluka bolingo, ngai naya na kosambela premièrement. Yo kolanda procédure non. Griffe ka bilo ya mike ya miete. Lukambo na yake poto ya ndenge na ngai. Opetolanga ebele bakanisaki na lali, nakuta na contact na Nzambe. Okangolanga yeye, ondimi onyokwama na nsimo na ekulusu, Yesu na nga, onga nabika ye. Amen, amen. Nzela mosusu te nakolanda. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour. Vous avez vu, vous avez compris que le plateau il a vraiment changé forme. Je suis là avec madame Demer. En tout cas, vous allez m'excuser, la santé n'est pas bonne. La santé n'est pas bonne. Mais devoir esali ete toya kaka vers bino, totravailler mpo ezalaka devoir na ngai, droit na bino ya koinformer bino na makambo ezokoleka. Surtout il y a beaucoup de questions et à coach namoni abimisi papier, seke makambo eza, abimisi papier na bic, namoni a nyonso ekoleka na ndenge elongo bani. Mais le temps coach azokokoma eloko azokokoma na Credo, j'en profite pour dédicacer bamama oyo lokwa mama Bijou Nketani, babon séjour na Italie, maman rentre aujourd'hui déjà en Belgique. Un grand merci à papa Jean Pascal Leka, un grand merci à maman Zozo, la femme de papa Noé Mabakala Nzinga, un grand merci à maman Déborah, un grand merci à toi, mon amour de sœur Katez, un grand merci à maman Diasonama, maman Marie Tabora, un grand merci à la famille Libota Mobimba, maman Émilie Setimaïnga, Bertin Konde Mbongwa propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal na Canada. En tout cas, Nzambe azala na bino, bino ba nyonso bobolandaka émission oyo, Aurélie Mafuta, Aurélie Mafuka, Mama Madeleine Aketa, Fatou Dukonti Makiala Kumba, Tata Pwefa Pekato, Nzambe azala na bino. Demer déjà azali nanga. Soki azo commencer ke eli olobanga, continue. Loba. Oh. Na continuer dédicace. Naokoma. Na continuer dédicace. Naokoma na oloba. Bonjour madame. Bonjour Tadinga Lapa, bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso de partout. En ce net moment boza ebele bolingaka biso mingi. Bobengaka biso, bokomelaka biso pe bao bokomaka te mais bozelaka quand même émission ekota et puis otika ata commentaire olike. Merci beaucoup. Merci na bao ba likaka te, ba commentaka te mais bazelaka émission quand même tozoyeba te pourquoi. Eza kaka bozokoka nde kokommente te, bozokosala mwa commentaire wana opesi avis na yo sur émission, oparticipe émission continue ati na commentaire. Ah, oui. C'est-à-dire ntango yo ozotala yo mpe analyse na yo na critique na yo eyetika na espace commentaire. Désormais tosala bongo. Osigne mpena nkombo na yo mama Christine, mama Nathalie, mama Nathalie nana Mosibu. Na sujet boye, nga avis na nga eza boye. Tokoma mpe bientôt tokoma na système ya korelever bacommentaire oyo ezalaki mpe na avis moko ya kilo, ya précision to na éclaircissement mwa boye totomboli yango. Na prochaine émission totia yango mpe tolobi commentaire. Émission tolekaki commentaire ya mama X alobaki na biso boye, todébattre mpe sur bacommentaire na bino. Très bien. Émission continue ati na commentaire. Bandeko botika mwa commentaire, bolai kaka esara bien. Voilà, début ya semaine déjà, qu'est-ce qui a marqué votre fin ya semaine oyo tosilisa, madame de mer? Fin semaine oyo tosilisi na esengo mingi. Ma sœur, mon amie, ma vraie vraie Francine Omwika Motema, papa Patrick Matondo abotaki. Nazalaki na hôpital, nazalaki na hôpital samedi mobimba, après samedi après-midi mobimba, entre 13h ti toyolongwa hôpital, nalongwa hôpital ba 1h. Aboti mwana mwasi, topesi Presse Orana Matondo mbote, bienvenue ma chérie, hein, batantine demeure baza wana, biso mo togere yo, biso mo bandesi ya solosolo tosala loka tosala melkani. Lelo toyeno na bureau, ovandi na kuna koto, biso tokotourner vite fait. En tout cas, félicitations, bravo aux nouveaux parents. Nzambe azala na bino e Nzambe apesa mpe mabota na baye bazokoluka baproduit ya mama Malene ezalaka toujours wana, baprière ebele mpe eosala bien. En tout cas, fin semaine nange ezalaki béni par arrivée ya bébé na biso Presse Orana, mais également ezalaki mpe béni par le fait que toza na souffle de vie, oui. Et Nzambe agarde biso na mabota na biso en vie pendant que semaine oyo bato mosusu basisi yango na basango ya mabe, mais biso moins toza na lisolo ya malamu ya kobeta, esali biso plaisir malgré santé mpe bouger na fin semaine. Kutu lelo na otravaille boye na ngolu, nakoka mpe kobakela omoi na ye eza te na ye quand même, mpo oyebi biso mpona mosala tosala jeté. Tosala jeté, oui. Voilà, merci mesdames et messieurs, nous sommes en train de continuer avec cette émission. Madame de Mer, madame Bellevue est arrivée à Kinshasa le dimanche et directement le vendredi abandi tournage et jusqu'au jour d'aujourd'hui azoko continuer na ba tournage. Est-ce que madame Bellevue aussi prend le temps vraiment suffisamment de se reposer comme toute autre personne? Nasoni coup dernièrement mpe moi santé bouger moi moke. Oui, elle a pris le temps de se reposer. Ntango akendaki, ntango azongi, azwaki mpe moi quelque chose, quelques jours plutôt ya ko se ressourcer. T'imagines que nga no namoni ete Ah oui. Banda ye no namoni te. Moi, je suis béni namonaki deux fois déjà. Tozosala effort na moleka azali likolo likolo ya bamama Francine, nazali likolo likolo na baprogramme ebele ebele da bayoyebi ndenge ezala a so tokoti ezalaka terrible. Mais jour eza na otya caméra cacha po na opublie yango na Top Media, nalaki bino déjà baagent adab boyoka goût. Il faut pas comprendre que awa ezalaka centre de formation et puis ezalaka mpena maison de production mpo toproduisaka mpenza. Donc voilà, maman Bellevue aza azoko se porter malgré santé bouger, ezoko se porter bien, mais quand même ça lui arrive de se reposer un tout petit peu. Très bien. Parlons un peu de son dernier film oyo euti kokota, oyo euti kosila lobi na kombo ya Discrédit. Des mères. Beaucoup de personnes appellent, beaucoup de personnes aussi bazo commenter pour parler ya oetali ba titre ya maman Bellevue. Nakolinga nako proposer tozwa kaka des titres avant to banda na Discrédit, lokola ba argent sale, lokola ba bâton de la fin. Na kati maman Bellevue beaucoup plus alakisi ba makambu ya bosoto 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 bosoto. C'est comme si maman Bellevue cherchait à réveiller un monde où les gens baza ba ignorant. Omoni te que quelque part eza mpe kokende koluka bakomba na ye na banzela wana parce que azo kodélivrer bato. Le cinéma, c'est le reflet de la réalité, mais également c'est. une autre manière d'enseigner. Très bien. Donc, ceux qui tobeta lisolo, ya mambo eleka na vie réelle, te faut tosala ni science fiction. Yango tokoma kokóma lelo awa, bato basalaki science fiction, ekomi film moko boye ezalaka elinga seke maladie yango ezalaka, pandémie ezalaka nde Covid, etc., etc. Dans la vraie vie, il y a beaucoup de choses esengaka mpena que to réveiller conscience ya bato ebele. Esengaka vraiment to réveiller conscience ya bato ebele, esengaka bato bacomprendre vie, esengaka bato bafungola miso. Très bien. Et pour ça, sofo basala yango à travers bafilm, eza mabe te. C'est très bien d'ailleurs, une occasion pour elle ya koprêcher. Koprêcher ezaka kotema na chair te. Ah oui. Kote ezalaka na bandenge ebele. Ebele, oui. Ozomona biso oteyaka à travers baémission. Baémission tosalaka, même très si bien. Bato bayebisa biso parti pris, etc., etc., mais à travers nos émissions, il y a des gens qui changent. À travers nos émissions, il y a des gens qui se convertissent. À travers nos émissions, il y a des gens qui changent leur manière de se comporter, de vivre en société, leur manière d'être. Et c'est très important, ce changement na vie ya bato. Très bien. Ozomona. Donc moi, je pense qu'à un moment donné, maman Bellevue, il fallait bien que na bafilm na ye toteyama, et voilà, yango tozoteyama. Discrédit esili. Je pense que vous avez bien que le temps est là, est au moins un peu compliqué, mais vous avez eu quand même le temps de suivre Discrédit. J'ai eu le temps de suivre Discrédit, mais je préfère que tolobela en émission mosusu pour totikela yango temps. Parce très que bien. Discrédit est vraiment un film très vaste. Il y avait beaucoup de sujets traités. Oyo osenga pena tovandela mpo tokota na bozindo nango Oui, bien. nango pena ndenge Aujourd'hui, okobana. nous ne sommes que lundi, donc on pourrait être là mercredi ou vendredi. Ou vendredi, très bien. Tobeta lisolo ya Discrédit. Très bien, voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en train de continuer avec cette émission. Madame Demer, j'aimerais vous demander, tomeka kosala analyse oyo ensemble na bino. Vous allez responsable ya communication ya Madame Bellevue. Le nom de Madame Bellevue est utilisé ndenge bandeko bazo ko utiliser, biso nyonso tozo ko utiliser yango. Eza na ba misusu bazo sala yango na ndenge malamu, bato misusu bazo ko sala yango na ndenge ya mabe. Lorsque vous voyez cette femme na kombo ya Bellevue, pensez-vous que le théâtre congolais ezali heureux à travers ce qu'elle est en train de faire, pendant que il y a certaines personnes qui cherchent à toucher, à salir sa robe oyo eza pembe? Alors oui, effectivement, chacun trouve son intérêt. Hein. Bao basepela basepela, bao basepela raté basepela raté. Le Très bien. plus important est que bi et na ngai banda na comprenait que eya na bato mosusu akokoka kofingela moto afingi yo na commentaire te, akobundela bitumba na nzela te, akokangisa moto oyo afingi yo te, mais esika aza de loin, atalaka yo, asepelaka na yo. Tout ce que cette personne peut faire, c'est t'appeler, t'encourager, te féliciter. Banda na comprenait que bato ya bongo baexiste. Nga mama pasteur mo abenganga so nalobi so aza mwa pasteur ya église nini, bato bazala choqué, bandima église na ye. Ozomona église ya monene na ville ya Kinshasa. Abana nga bi demain natalaka deux fois, namona bilo mosusu eleka na réseaux sociaux, mposangi ezalaka na ye biso korépondre te, koloba te. Nga mpe na mama pasteur nabangaka nayo oloba boye, baenregistre nga na koti ya internet. Mawa. Esinga bi un jour na otindelo quelque chose na olinga te moto ayeba. Jour mo nalala, nalamuka, babenga nga na numéro moko, batindeli nga mbongo eutaki epa la dame. Donc moto anga ntango abenga, ntango apesi nga indice, na comprenait ke ezalaki ye. Très bien. C'est-à-dire même si atindi ye mbongo te, le fait kaka abengaki nga, j'ai compris qui elle est. Poto nake ebeta na réseaux sociaux, namoni ke eza yeko. J'ai compris que ah, ya na bato mosusu bazalaka bapersonne respectable, bapersonne de valeur. De valeur, oui. Mais bazalaka nde na temps peut-être te awa kobunda bitumba na biso na Na réseaux réseaux sociaux. sociaux. Très bien. Et biso toza na chance moko tozala nango, c'est que le public qui nous suit est intelligent, purement scientifique, un public qui est réfléchi, des personnes sérieuses, matures et responsables. Très bien. Et du coup, bato wana baza bato bako traîner na kati ya ba polémique te, na kati ya ba bassesse te, na kati ya ba simba benda, tout ça, tout ça. Bako traîner na kati ya makambo wana te. Très bien. Bango mpona bango, le plus important eza basala mosala, batala biso, batala ba émission na biso, etc., etc. Et ça la bango passe, mais bako réagir te. Donc ozomona maman Bellevue, théâtre congolais eya na chance akozala na ye, mais malgré bato bayaka kosopanela ye, mais aza na bato balingaka ye oyo peut-être baoya koswanela ye na réseaux sociaux te, mais baza na amour moko vrai, amour moko sincère. Et lelo soki likambo ya mama Bellevue, bango bakolata yango. Ozomona bamama lokwa bamama Charlie Bozio Mama Charlie baza Bozio, ebele, oui. bamama Pat MK baza ebele, bamama famille libota oyo batelemaka na prière. Na financièrement kobaka to après ya koaccompagner maman Bellevue. Voilà, qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui le nom de Bellevue est cité lokola la personne qui excite certaines personnes vers le mal? Te, nga banda nazala victime ya bafausse accusation ebele. Oyebi ke nga avanda na communauté oyo lisolo mo ebetami na internet ke nga ayiba na poto. Nga sikoyo nazela babimisa bavideo de surveillance na bapreuve yango ebimaka te. Mokolo na olala na olamuka na obalance bapreuve na baréseau sociaux, bato bakozala choqué, mais réputation esi etambola. Demeure asala nini? Ayibaka na poto. Na ye na Thierry Mombaya po place yango ndeti yo bobozala na Thierry. Et puis ezalaki mpe sikoyo so otuni bango toyeba jour ni baoyeba jour te. Na air. Mais nga nazo informe yo ke nakomi poto na ntongo, tokiti na Charles de Gaulle na ntongo, na pokwa bakangi biso miyibi na poto, na mboka mopaya yo okeyiba. Bino mpe pressé, opemi nano te, ozwi na contrôle te mbala. Moko napesa somo. Eloko toyibi ezala motuka. Oh. Oui. Oh. Eloko balobaka bio oyiba. Nga na mombaya toyibi ezala voiture. Oh. Eza deja na mai. Toyebi voiture ya motu na poto, tokomi na ntongo, na poko, nga na mombaya toyebi voiture. Oh, boyebi ata kwe moko te ya poto. Sikoyo bato wana lelo napesi siko mwa indice, toévolue na sujet yango ya kimoyibi. Comme ça bato wana so bayebi ke ezalaki eloko mosusu, baya nango. Oh. Babimisa bapreuve, babimisa na belema po mikolo ndenge ezokende boye, on dirait te ezaka voiture. Oh. Nga kati ya mbongo mpo nga nayebi kade oyo eloko moto akoyiba facilement boye ezaka mbongo, porte-monnaie ou bijou moko boye ezokote. Balobaka image elakisa loboko na saki, voiture bakomisaka na saki. Te, na saki kuna yango wana voiture. Yango nalobi noke na avancé déjà, napesi bato mosusu baélément déjà, tozo avancé mokie mokie. Kala mingi te na oya mpena na osala pene émission na obeta lisolo wana. Très bien. Ozomona so eloko mwa bongo etamboli, bato bazwi bakangi wana motu. Très bien. Toza na babelle famille, toza na baparent, toza na bandeko. Ozomona jour mosusu nga avanda na yoka nabima na mutu boye, nga akamwa nazo apprendre ke nga nabima na bamusicien Fally okutu topesana na bango mbote na mosika. Na mosika. Na apprena babiloko ebele. Ngai neti ngai nde naa boye, na apprena na réseaux sociaux ke ngai nabota na papa mwa mokolo. Et puis mpo na ngai ezala nango ku bien lisolo wana earrange nango nga, earrange nga mpenza, edérange nga ata mokie te. C'est-à-dire il y a des choses comme ça. Alors lelo soki maman Bellevue azozala accusée de pas mal de choses, nga moko kutu victime nango par excellence, nga ekamwisanga te. Au fait, quand ton étoile dérange, tu vas voir que les gens vont commencer à te créer des problèmes, te mettre des bâtons dans les roues, te combattre, etc. etc. Communauté est supporter moto wana étoile te. Ah oui. Et supporter moto abrillera te. So oza mayele, wana ba principe, wana rigueur, wana professionnel, wana correct, wana droit dans tes bottes, ça peut pas passer avec cette communauté. Ah oui. Omona ke bato basubisaka babiloko, tokotanga baFally, tokotanga baBellevue, tokotanga banga, tobanda otanga bango na misapi. Yozomona entreprise oyo Maajabu Gospel eye kosinstalle mpo e accompagner œuvre de Dieu, batraita bango de nini te? Boni boni biso? Très bien. Boni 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 biso kaka bato oyo? Ozomona moto mosusu otuni ye Bellevue asala o nini, aoexplike yo te. Soki bato baofinga Aida Kapilas, babi aa na tioko, azotia batioko, ta ndenge koso ebebe, etc., etc. Mais bafinga Bellevue kubuka, c'est pas une contradiction? Bozoseka Aida po atie tioko, soki elongi ebebi na produit, akomoma babouton. Mais ntango bofinga Bellevue kubuka makolo poussière, abongaka te. Tia tioko. C'est que faut ke otia tioko, akoma pembe po akoma propre. Très bien. Ozomona, akoma propre, akoma pembe, akoma tioko. Très bien. Mais eza eloko boreproche na Aida, parce que Aida ntango asali yango, asali nini? Abebi. Tu vois un peu la contradiction qu'il y a dans cette communauté. Nga avanda na ntanga na bacommentaire, namona bakoma yo kutu obongaka kutu te, okenda mpo te, ozongo bonga te, oza bien te. Tadi tala te na nga nde eza. Eh, mais nga biso mon beau frère asala vrai choix. Eh. Tala te na nga nde eza. Et puis eza naza bien koleka bato ebele baka na poto. Natiaka tioko te. Et puis awa pe ndeti ça va ba awa pe. Nga kuna natiaka tioko te naka na kento te etc. Nga so bomoni nga nakomi kaka pembe lisusu na éclaircir makasi c'est que peut-être eza omoni soki mwa mbozu ekoti okomi na mwa mbongo ebakisami echangeaka kaka motu r r ozotanga eza basia eh, masolo wana ozomona ele echangeaka kaka motu motu achange eza bato mosusu atikala ne bongo me motu mosusu peut-être mwa miliki ya sika ozomela alimentation mpe ebongi sinon mpe ya biso bato nyonso bana na bango pembe. Nga à la base na coupe na moto ya mwindu te, tu vois, ma fille, elle n'est pas noire. Ah oui. Tu vois, mais navanda na internet naomona moto moko finga nga naka bien te, nalaka kubuka. Mais en réalité so olandeli bato wana, mama, na kati yo te. Oyebi, quelqu'un une fois afinga Mama Top. Je fais une émission avec Mama Top, na partage yango na Facebook, bête que l'était, aye acommenter, abando finga Mama Top. Tolanda motu wana na privé, nalanda ye e nalandi ye boye, nazwi sikoyo badonnées na ye nyonso, natindi yango na centrale, bakopiele nga motu wana nyonso nde aza e tobimisa bafoto wana, mais ondima te. Mais ata na TikTok omona moto afingi yo, okoti na compte na obi. Mama, ozoyoka somo. E na afficha ye na émission mo nasala avec Mama Top oki comme ça, na afficha ye e moto na aire, na afficha ye, sa famille babenga. C'est que moi je dis, bayebi, babenga mpo basenga pardon parce que c'est une famille, il paraît c'est une famille chrétienne. Mais ye moko motu lokola ngai, ndeko na mobali, namoni ata place moko mwasi wana akoki koexciter nga te, apesa nga mposa ya mwasi. Nazala omwa moto mosusu afingi yo, okoti na compte TikTok ne mwana mobali otali na ye, mobali otali na mwasi na ye oyo aza pembeni, obi ye mpe ndenge aza na so alali nalamuki na vie, alali alamuki na vie, akofinga moto. C'est grave. Omona ndeko mwasi mosusu aofingo na commentaire, abi oza bien te, ozalaka kitoko, tobongaka te. Eh. Okoti na compte no, obi mais Seigneur, ata ngai ya kala ya bane 2000, 2000. Naza mille fois mieux que ça. Bandoki mama, bato ya Tu vois, c'est-à-dire ngai eza na eloko moko su te esurprenant nga. Très bien. Quand quelqu'un est jaloux de ce que tu as, la personne aurait souhaité être toi, avoir ta vie. Ah oui, voilà. Tokomi be na place yango. Yango wana omonake baBellevue baa bavictime, babiso toya bavictime. Très bien. Oka yo koma omimona nani, namimona nani na ndenge nini? Olakisaka nini? Olakisaka nini, nalakisa nini na ndenge nini? Okoma mpe kopriver Bellevue. Oyebaka mpe kolata te, olataka bien te. Bon, ngai nalataka bien te, mais so oke ekota na compte ya fille mo alataka mingi, oka eh, bokoma kolata mpe kaka boye, bobimaka na mibali ebele, tosi toyebi bino, basugar daddy, vanité de vanité, bokenda kolia banini na Dubai, bapotapoti. Bato baolata bien Dubai, potapoti, biso tolata mabe, tobongaka te, tolataka mabe. Finalement bolingi nini? Le monde. Tu vois? Donc si tu dois vraiment mettre ce que les autres pensent de toi dans la tête, tu n'avanceras pas. Très bien. Tu ne vas pas évoluer au fait. La confiance en soi et le mental, c'est quelque chose de très important qu'il faut tozala na mosala mpe na communauté oyo. Nga atali concert ya Ferre. Namoni bandeko bayeba mama bayeba concert ya Ferre. Nazali na concert ya Fally, tokutana na bato mosusu na nzela. Otali obi bato oyo bafinga so bafaux compte ye. Oyoki somo, nzoto osali malili. Jour mo fi mo ando finga na commentaire, nayebisi ebimiselanga photo ya mama na oyo ya kala na age na nga, natala non comment elle était quand elle avait mon âge. Ah oui, ah après sikoyo tokobanda ofingana parce que eza na bato mosusu aofingo, c'est-à-dire mama na ye na age na yo azali lokola yo oza te, ye mpe aa na age no aka lokola yo oza te, ma oyo ofingo moto asinga deme okoti mama ne pwani nga na mama mutu ntango bofinga na commentaire, mwana nga so akoli asimbi téléphone, un jour atombe sur yango. Oui. Ah, tout na question. Biso mpe toya baparente. Ah oui. Biso nde fo toankesaka, tosubisaka. Dans cette même communauté où les gens peuvent t'insulter, tout le monde regarde, personne ne fait rien. Si Kayo décidé o se défendre, o se faire justice, oh, il fallait pas répondre, il fallait kakotika. Oza star, fallait faut ka bon ndimango, ah bon? Et comment ma wapi lokwa moto aza personnalité publique des fois ndima ba injure bébé, etc etc. Mais nga so finga ya yo na ya ba parents no na ya ba ndeko no. Merci pareillement, je te réciproque ça. Wana okomosala lokola coach Ebenge. Babwakela ye na fula, alobi ah. Parce que bino boa na monopole te ya obanda koluka konuire bato, ale bato baréagir te. C'est ridicule. Nga nalinga nabeta mwana moko na poto a kaka nde nakendaka poto wana, nayebisi nga asala baje te. Olingo bunda. Ndenge nabunda te, ndenge nabete. Tadi nga asalaka ba jeu te. Omoni bato nyonso bafinga ngai eza mpo tokutanaka te na nzela. Nayebisaka Ken Piana nalobi moni émission osalelanga so ozali na Kinshasa olinga omona na ndako no na ntongo. Naka bien te. Nayebisi ye na bino ba jeu bino bosala aoyo apesaka mbote e demain nayebisi oza nani o abekaka kombo tel. Nesi ayo moto osala nga bemission finga o oh, te toaka bandeko toa famille se te nga asala baje wana te mm. ngai nasalaka émission te nazwi na vai na kiti na banda kotumbola motu nayaka kopesa vi na nga eloko ekomi sikoyo soki na plein gré na yo olamuki jour mona ntango osali nga émission ofingi nga mm. tokutanaka nao na nzela te ah jour tokutana na obeto nayebisi nga nabetaka bosala baje te bolanda te o oh, demeure a mokuse azalaka mokuse nakobeto okondima te amona nga terrible eh? mm. batuna ba Vincent Chiluizi bazaye wana eh? Thierry Mombaya eh? Moi je blague pas parce que bato baza derrière leur téléphone, derrière leur caméra, ils s'inventent une vie, ils se donnent une force, ils se donnent une capacité de vouloir nuire aux autres délibérément. Nga nde nabona kovanda na kiti na ndosala sila émission na ndosala dina na Ursule Ferre naopesa vie na nga sur makambo na bango naofinga bango te ba ba personne publique. Mais yo ntango okomi ko s'en prendre na nga, okomi ko s'en prendre na nga directement. Ya kopesa vie contraire na yo, ya kosala analyse na yo, pesa avis na yo na makambo na yo. Donc ba Bellevue bao subir ka injustice, motema mabe ya bato. Bellevue mpe na ndenge ya bato ya théâtre ye mpe akoma nde main noire ya makambo nyonso. Likambo esalami boye Bellevue, likambo ekomi boye Bellevue, na musique kuna mpe Fally, etc., etc. Non, à un moment donné il faut que ces choses s'arrêtent au fait. Très bien. Ça s'appelle harcèlement, acharnement. Et c'est très dangereux parce que mutu mosusu aza na moral te, mutu mosusu aza na mental te, ako péter un câble au fait. Non mais ako péter un câble. Si bablo mosusu ekoma ko influencer même na comportement ya bato tellement que tellement harcèlement, acharnement eleki ebele na réseaux sociaux et toucher na mental na yo. Sans t'en rendre compte, ezo impact na vie na yo. Okomi ko afficher agressivité moko boye. Okomi mutema mukuse, okomi okoma colérique, okomi na comportement ozalaka nango te parce que tu as créé une carapace, tu as créé quelque chose au fait na vie na yo oyo ozalaka nango liboso te pour pouvoir te protéger des attaques oyo ebandaka koya. Très bien. Ah oui, hein. Ezo changer bato. Bato ebele baza esu nde bazalaka te parce que impact to pe influence, ba conséquence ya regard ya bato, ya ba injure ya bato, ya ba propos méchants oyo ezoya, oyo ezowuta de l'extérieur, ça détruit. Ça détruit. Très bien. Même la Bible dit, c'est ce qui vient de l'intérieur qui détruit l'homme. Ah oui. Méchanceté na bango oyo ezowuta na kati na bango ezobima ecréer ba dégâts. Il faudrait qu'on fasse très attention. Na communauté, il faut tout ça très attention. Bah, il faut bayekola kosala très attention. Nde bazana bayeba que ba personnalité publique ebele baloba te ka po aotalaka image, aotala interprétation. Ah oui. Mais soko bete eza na bato bako beta bato. Soko finga na bato ba finga kitoko le musu yo fingi osali en bien te. So eza na acharnement, eza na bato bayebi kosala acharnement. Très bien. Soko okangisa, eza na bato bayebi kokangisa. Ebele basala yango neti nga, je réagis pas toujours par moment sur certains trucs parce que neti ba mususu nakozala nayebi mpe ndako ne. Mais nao réagir te, naotala na na mwana, na maman, na na vie, na na famille. Biso Ba ba oyo surtout, responsable aussi. ba ngambo tobema touti na ba famille moko boye, trop boye. Trop boye, trop boye, trop. Yo so mona nga na vai na dédicace ata membre famille na biso moko. Biso nyonso to dédicace bango te. Parce que ba batu moko boye ku toujours collègue na musala oyoka ke azad ndeko na yo a choqué. Mwana na bino nga na famille na nga so babi de demeure. Demeure na bino batu bandimaka kutu te. Bandimaka te parce que toi na ba famille moko so batu bameki ko associer nga na famille na nga. Les gens vont faire des crises parce qu'ils savent que toi famille moko ya boye. Très bien. Mais internet ozo comme ça biso batu moko boye ndenge ndo Bellevue kutu Nzambe kaka apesa ye motema mosusu. Po ndenge aza boye so abakangisa bato, akangisa bato kitoko et ozala na raison parce que na ba preuve tout. Mais jusque-là, au lieu que maman Bellevue n'a pas kangisa moto te. Non, kangisa ta nzinzi te. Oh, mais ba arrestation ebele à to mona bato bazo ko Bellevue atikala ko kangisa moto te, atikala ko poursuivre moto na justice te, atikala ko porter moto plainte te. Mais bayaka. Ya zala ku so ba fingi na internet ya olia na ndako. Donc biloko nyonso baya koloba, baagitation nyonso basalaka, batangaka ye wana, ayebi makambo wana te. C'est une façon ya koluka koyinisa ye na bato bien nkombo na ye nde moto. Bayebi bato nini bakenda kosamba na bango. Oyo ozomona moto aloba e, kasi ye kaka nde aza na nsima, batindi na bango motu mosusu, me ye nde akoza aza na nsima ndeni, mpo motu aye kofunda yo, aye na belema na ye, aye na bapreuve ya video oyo ofingi ye. Ake kosamba na yo en fonction ya baimage oyo amemi na la police. Ye aza na nsima, na nsima nini? Bamonte sur video kofinga mutu wana. Excusez. Ouais, je comprends. Lorsqu'on fait une émission et on travaille encore sur une autre émission, c'est ce que ça donne à la fin. Tu vois. Donc, ozomona, communauté ezaka mabe. Mais demeure une question. Quelles sont les mesures oyo bino bokoki kozwa? Parce qu'aujourd'hui, Madame Bellevue est parmi les femmes qui influencent. Madame Bellevue, c'est une influenceuse oyo azoko apporter ebele na culture. Madame Bellevue, aujourd'hui, accompagne le Congo, elle travaille pour le drapeau, elle travaille pour les autres, elle ne travaille pas seulement pour ye moko. Quelles sont les mesures, les barrières oyo bino bokoki kotia pour koluka moyen, en tout cas de sauvegarder, d'aider l'image de cette femme? Parce que il y a certaines choses, eza lokola na ba contrat minene, na makambo ebele ebele, bandeko ebele pe batalaka mutu oyo oyo tolingi tozwa to associé, kombo na ye ezali ndenge nini na place publique. Bo craignate qu'aujourd'hui ba buzoba oyo bato bakoma koyokela mama Bellevue motema likunia, lobi egâcher peut-être bamarché, bacontrat ya minene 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 na parcours artistique mpe parcours professionnel oyo mama oyo azokosala. Au fait, tu as raison, parce que lokuta so ewumeli ekoma vérité. Vérité, très bien. Mais après, je pense que moto aza entreprise alinga travailler na Madame Bellevue, se fier na rumeur à réseaux sociaux te. Très bien. Aozala pena moto azolandela parcours na ye, aolandela makambo asalaka, et puis aoluka akota en contact na équipe ya Madame Bellevue directement. Très bien. Yango wana omona que toarriva ya kodissocier omwa makambo esalamaka sur ye, bainsulte, baattaque nyonso azwaka esalamaka mosika, mais ye mpe azalaka très mosika ya makambo elekaka na réseau sociaux. Ozomona, azalaka vraiment très mosika. Et puis même biso, omona par moment biloko mosusu eyaka na réseaux sociaux, on ne réagit pas forcément. Tokomanta te. Neti bato bacréa bamission, bamissionnette, baloba akangisi bato, babimi prison, bazoloba, bazofinga, bamona biso toye tosaleli yango émission. On n'a pas fait l'émission. Pourquoi? Parce que on veut pas être associé à ça. Associé à ça. Bayebi ke bakosi. Très bien. Le plus important, c'est que bayebi ke bakosi mpona monoko na bango, mutu boye nde ayaki tosamba na ye, mais ye kanda aza na nsima. Non, parce que ye ndenge aza na ana raison valable okangiso, mpo nini obanga okokangiso na baraison, obanga okangiso na baraison valable oyo aza nango, belema oyo aza nango, ake ebatama na nsima mutu oyo ke ye soko azwi elema na ye, ekopese 10 fois plus kilo koleka ku biloko mutu wana akangiseli yo. Ah oui. Tu vois? Donc, c'est un peu ça. Bato baza besoin de travailler ne baluke directement. Il y a un moment que sur la place publique, on veut à ce que oyo etikali rumeur ezala rumeur, mais mosala na ye nde baœuvre na ye eloba, baœuvre na ye esala. Yango mona tous les jours tocommuniquaka sur bafilm ya maman Bellevue, bato bake kotala bafilm ya maman Bellevue, bato batika concentré sur la chaîne Bellevue TV. Neti bamama mosusu bazobenga demain onde eneni, master esila bien te, mama Bellevue alobi nini, master esila bien te, eza mosusu azobenga film boye esila bien te, deuxième saison nango ozala te. C'est-à-dire biso tolingaka ke baœuvre ya maman Bellevue nde etikala comme ça. Ntango bato bakoya, baobunda nde na baœuvre na ye, to bato baoluka ye nde mpo na mosala na ye. Voilà, mais bastratégie nini bozotia en place? Parce que là, hier tomonaki bato ebele ebele, à chaque fois le monde ba empire du mal bakenda s'associer juste à une personne pour venir à s'attaquer à Madame Bellevue. Je vous félicite avec toute l'équipe, il y a Madame Bellevue, parce que nous avons vu la grand-mère Thérèse qui était venue pour faire face na ye, donc à se rendre compte que Bellevue ne sera jamais na même pied d'égalité na ye par rapport à ce que fait Madame Bellevue. Aujourd'hui, nous voyons notre maman Gabrielle oyo lisusu a activé lisusu vraiment ba makambo na ye, a multiplier lisusu ba effort pour mongongo na ye eyokana. Botiaka nini et puis bozo ko réfléchir nini pour empêcher ba biloko wana ou encore? Pour ne pas que ba biloko wana e continuer kozala. Bozo ko réfléchir nini? En tout cas, na oyo etali comportement ba comédien mosusu wana, ya devoir ya papa Masumu, ya devoir ya papa Elombe, ya devoir ya bakolo ya théâtre. Biso to se concentrer na carrière ya madame Bellevue. Bango baya kotumbolaki kaka. Biso sikoyo toappréciaka, tomoni ke oyo toloba yango te mpona madame Bellevue, mais toloba yango en tant qu'analyste. Tosala bavue na mitu na bino lokwa likelemba. Très bien. Tolia mbongo na mutu na bino. Obimi, osali buzoba, tosali oyo analyse, na suka mwa YouTube afuti biso, mais yo nde réputation ebebi. Ebebi. E tokendaka na bango bongo. VP baby. VP baby. Valeur esili. Okoko récupérer yango su te na soni. Ozwa koassume buzoba, etikali Discrédit. tache na carrière na yo. Discrédit. Parce que elobi responsable moko boye, mama neti boye, babi ministre ya premier ministre na biso aza mwasi ya liboso ya mwasi na mboka na biso, ye wana. Très bien. Parce que mama wana boye, peut-être asepelaka na yo, abanda kotala yo na théâtre na kala. Ale lelo akomi esika akomi, poste oyo kaka obengo, apesi yo mpe enveloppe moko esepelisi motema na yo. Matali comment est-ce que oza na maîtrise de soi te, oyebi koloba te. Très bien. Vulgarité, insanité, bassesse, abi awa Non, ya eloko te. eza esu te, aoya te. Bomikangela baporte bango moko, mpo biso torendre mpena buzoba no viral. Très bien. Yo so osali, biso okati parti na yo, tobandi osalela yango bémission, etamboli encore, biso mpe bakata biso ndambu ndambu na TikTok, tokoti koti koti koti, tokoveye mpenza ke buzoba no etambola. Très bien. Mais aujourd'hui, Madame Demeure, qui est vraiment lentement mais sûrement vers la fin de notre émission, cette question, laissez-moi vous natuna yo, parce que vous allez responsable de la communication, il y a Madame Bellevue. Il y a une maman, nakanisi, credo à côté langa cette partie. Mettons d'abord ça, juste il y a 30 secondes, et puis on se retrouve tout justement après. Merci. Po nga naza na yo bien, comment bato no bakoba lofingaka nga? Ozomona te? Oui, nazo comprendre déjà. Oh. Ozomona malamu, topanzana, topanzana. Yo oza na mama na bango bien, mais bango ntongo, midi, pokwa. Malamu topanzana biso nyonso na bamama na nini, malamu topanzana, parce que tokoki kocontinue na hypocrisie te ke bafingaka nga, yo osalaka semblant, okosanaka loko ozomona te. Na likambo na yebeli mutu na makolo te, soki moto asali na ye ke impolitesse na ye. Merci, nous sommes de retour, mesdames et messieurs. Je pense qu'il y a beaucoup de mamans, babenga kinga, ba papa ebele, babenga inga pour l'émission que nasalaki dernièrement. Mais je vous signale, hein, le film wana, ezalaki film ya papa Zolozolo, mama wana, mama Makila. Pour mutu akoma film wana, j'apprends que c'est maman Bellevue, parce que ezaki na film mo na chaki na émission na salaki, na posé question, bato ba répondre nga, j'ai reçu vraiment des appels. Merci beaucoup, parce que ça prouve suffisamment que bolandaka ba émission auto salaka. Voilà, madame Demer, vous venez de suivre en image, vous êtes le responsable numéro 00, il y a communication, il y a madame Bellevue. Cette phrase, maloba oyo ezali mbala liboso te na munoko ya mama Gabriel abimisango. Azalaka na Bellevue bien, mais Bellevue akotika azokomona bato bazokofinga ye, azokoréagir te. Entre autres bato mpe bafingaka Gabriel, yo mpe komono ezalaka cité, parce que ye mpe do atanga na komo na yo. Ya eu l'émission nasalaki kutu, afinga même baparent na yo. Bamesure nini bino bozokozwa mpona babiloko oyo ese répété lisusu te? Parce que c'est là, c'est la te patronne. On s'est répété, parce que il faut ye alobaka bongo, ye faut alobaka bongo mpo ana eloko mosusu, ye faut aloba bongo mpo ana eloko mosusu aloba te. Il faut alinga justifier babêtise na ye. Mpona kojustifie bêtise na ye, mpona kose couvrir, il faut accuser le fait que afingama na bacommunicateur ya Bellevue et que Bellevue asala eloko te. Boloba na Gabriel boye, bokomisele message. D'abord, je suis Demeure officielle. D'abord, tu es Top Média Télévision. D'abord, c'est Saratola TV. D'abord, c'est Yams, soki Top Max TV, soki pe Mundirba TV. En tout cas, soki chez Tonton Moon TV. En tout cas, c'est d'abord des chaînes YouTube qui existent. Ah oui. Moi, Maman Bellevue. Moi, la patronne. Siko, soki en tant qu'analyste, sujet d'actualité, koti to lobelango. Donc c'est pas parce que yo solola bien na Bellevue que yo leki na média osali ba bavure biso faut tolobela ngo, faut couvrir yo. Boyebisa ye bongo. Kosolola na ye na Bellevue etali ba chaîne YouTube na biso te. Ye akoki kodeprave bamœurs te, aloba babiloko ya kati ya se ya makolo ya rouge. Malembe, mama. Alobaka, abengaka bana mibali lokola bayams bapede. Malembe. Que nsima na bango ezobimisa mai, parce que la vulgarité, tu n'as pas l'exclusivité de la bêtise. Nous tous, on peut redire ce que tu dis, on peut vraiment reproduire ça. Sauf que nous, quand on le dit, on sent qu'on est éduqué. Toi, tu n'as pas du tout été éduqué, mais par erreur, par lapsus, babenga yo éducateur à masse, pendant que oza oyo azo kodéprave bamœurs. Très bien. Donc boyebisa Gabriel boye, kosola na ye na Bellevue esuka na bango mibale, basolaka bango mibale, mpo biso ntango toyaka bacommunicateur ya Bellevue, ezalaka mpona mosala ya Bellevue. Très bien. Toya bacommunicateur ya bacollègue ya Bellevue te. Donc biso tokoya kojustifie absurdité ezoyeba na monoko na ye te, to vulgarité ezoyeba na monoko na ye te. Soki alobi bêtise ezodéprave bamœurs, on va taper le poing sur la table, on va militer que les hautes autorités apprennent la vulgarité ke oyo azokopropager. Ndenge babengai DJ Momboshi, il faut bainterpeller Gabriel. Elle attend son tour. Déjà, Rien ne justifie. Le dossier est sur la table. Elle attend son tour. Ah. Rien ne justifie les absurdités et la dépravation des mœurs dont elle fait preuve. Neti nga aya ofinga baparent na nga mpo nasalaki analyse, natelemelaki babêtise na basortie médiatique imbécile na ye. Des sorties médiatiques qui n'ont ni tête ni queue, des sorties médiatiques stupides. Lokola na théâtre succès eza lisusu te, naluka succès na babêtise. Allez, c'est vous qui portez l'image de la culture de ce pays. Ndenge bainterpele DJ Momboshi, Gabriel, il faut asamba, parce que soki azojustifie basortie médiatique na ye na le fait que bato bazwa koanalyse, c'est que tozongaka ati na genèse ya likambo. Bato bayaki koanalyse pourquoi? Mpo oyo obimaki. Ale yo oye koréagir mpo bango baréagir mpo oyo obimaki. Apparemment, aza na besoin ya exclusivité na alingi donc ye batika ye biloko oyo ayaka koloba na internet, ezalaka babiloko econcernaka ye. Non. Eza biloko ya bato. Sila kote oyo aosala mosala na ye, isi kote oyo aosala mosala na ye, dina na Bellevue, yo oyo oloba makambo na bango, ezala makambo no te. Baémission nyonso bato basalaka eza parce que baye koréagir sur makambo oyo obimisaka na oyaka koloba sur bato mosusu, bikotakota na baproblème ya bato. Après so batuni yo, tension. Elle a toute le vérité ya bacomédien. Ye ayebi basecret nyonso, bavérité nyonso. Yo oza na monopole ekoka kosalir, koternir, kolobela baninga, mais yo so basaleli yo analyse, nde ekomisi yo impoli, nde esali koloba bainsanité na télé, nde esali kotraite bapère de famille de tout ce que tu les traites là. Lelo so bana mike bakoloba no mabe, eza parce que ose respecte te. Soki lelo yamisa bimi ayo ofingo, ma ozala na tort te. Ntango yo ovandi na kiti, otraité de tout ce que tu as traité là. Alobi baza mpe sexe moko na yams, et puis atangi na nkombo pene ya sexe ya mwasi. Natiaki yango na émission oyo, donc otaki oleka. Baautorité, il faut bainterpeller Gabriel. Nasengaki pardon epa bamama nyonso, il fallait ka nalekisa yango parce que bapapa Elombe, il faut bainterpeller Gabriel. Kutu asi amanka papa Elombe, alobaka opesa matière na ye na bakoni mafingo bakotelaka. Ah oui, wana déjà si donc. Bapapa Masumu, il faut bainterpeller Gabriel. Ministère ya culture, il faut etala non badépravation ya bamœurs yango. Nalobi papa Christian Bosembe, pasteur Marcelo efalaka se justifie mpo alobaki esprit papa Wemba. Gabriel nde aza na droit ya kofinga kuna na kati ya rouge. Ye nde aza na capacité ya kofinga, to aza na droit ya kofinga bainsanité, ya koloba mpenza ke donc biloko oyo bakomaka na bamur. Papa Christian Bosembe, bosala mosala na bino, bozala juste. Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mais Maman Demer, cette question est la dernière question pour notre émission et puis pour notre sujet, il y a Madame Gabrielle. Est-ce que aujourd'hui vous ne pouvez pas ordonner na bandeko nyonso basitaka kombo ya Mama Bellevue, baaccompagnaka Mama Bellevue naturellement, ya ko se, comment dirais-je, ya ko ignorer apparition nyonso ya madame Gabrielle à la place publique, même dans de miniatures encore na batitre? Est-ce que bokoki kozwa décision wana te mpona koluka moye mpena ya kosundola ye asaka na bien na makambo elongo bani? Dernière fois natia na miniature, nayebi te. Je me rappelle plus trop. Mais tokoki koignore te moto oyo vraiment à la base nga kuna ninga pe okipe pe makambo ne pena te koloba makambo ne te mpo nayebi kaka na déficit ya éducation, donc nalingaka kolanda makambo ne te. Mais quand même biso so toignore, est ce que bandako nyonso ignore ntango biso obeti kara ndako moko boye, mwana moko aza oleka, amoni mama bango otala émission ya mama Gabi, mato ekweya, yoki ti abebisi éducation. Ah, oui. Il faut tobelela bakonzi balandela likambo na ye. Très bien. Balandelaka na ye. Il faut komiliter po azala mis hors d'état de nuire. Ah oui. Parce qu'elle est devenue un danger Oui, public. Elle est un danger pour la société, pour la Très bien. communauté congolaise, pour la nation. Voilà. Et surtout pour le théâtre populaire, azobimisa image ya mabe. Voilà. Merci mesdames et messieurs, peut-être que ça sera une dernière pour un sujet où il y a Maman Gabrielle, nasalaki une première émission où j'avais étalé le petite vidéo, il y a Maman Gabrielle, j'avais dit que c'est une mère qui avait des enfants et ça na moko kutu ya mwana na ye tosola très bien, on a toza na ba relation, c'est là où moi j'avais dit je sais pas nini bandeko bazoko réfléchir, nini bazoko kanisa pour leur mère. Tolobaki boye, même les journalistes qui partaient vers Maman Gabrielle wana oyo basalaka émission na ye, baza na notion te, baza na niveau te, baza na base te, ils doivent être interpellés, que la justice congolaise, que les autorités ya médias, que c'est ça UNPC azwa charge na ye mpona ba journaliste, on a ceux qui s'appellent des journalistes. Et d'ailleurs ça sera une occasion mpona ba papa na ba mama ya koyeba koidentifier ba journaliste baza banani, ba chroniqueur baza banani, banani pena baza réellement na exercice ya mosala na bango, banani bato baza na droit ya kosala mosala na ndenge elongo bani. Parce que un journaliste oyo ake vers information, azwi information, a traité te, aye a diffusé yango na éthique na déontologie ya mosala oyo tosalaka, ezalaka na etumbu, ezalaka mabe. Et surtout ce ne sont pas des émissions en direct, ce sont des émissions en différé, donc vous avez le temps ya kolandela vidéo, ya kokata, ya kolongola makambo ezali ya bêtise. Mais ici, lorsque vous regardez ba vidéo oyo na tiaki pe na Top Media, so olingi olanda yango, eza kuna, bokoconstate ke bato oyo baza bango nyonso, donc c'est-à-dire ekiri nyonso ya sila wana, soki bayebi ke lelo tozokende obeta bordure epai ya Gabi mpona oyo etali Bellevie, bamemami yango. Bokomona ke une seule vidéo ekoleka même ata na deux ou trois chaînes ya bato balobelaka sila, avec tous ces bandes ya empire du mal wana, les incalcitrants wana oyo baza na notion, baza na base te, badisciplinaire ya média. Vous devez faire votre travail. Nous tozo instruire bino te, tozo obliger bino te, mais vous devez faire quelque chose parce que l'espace médiatique est beba. Imaginez, est-ce que son excellence Patrick Muyaya akofanda azolanda vidéo wana ya mama Gabriel oyo alobi kombo wana, atangi mutu do ayebi de eloko wana ka bapapa? Est-ce qu'aujourd'hui, papa Christian Bosembe akofanda avec sa femme et ses enfants, azokotala ndenge bazokobimisa bakombo wana? Aujourd'hui, président Jean-Marie akoki kofanda avec ses amis, ses collègues. Êtes-vous fier aujourd'hui ya kilo oyo bino boza nango en tête ya média Congo avec ce genre de choses? Nzambe azala na bino. Tosalaka mpona kotosa l'État. Likolo ezalaka Nzambe, na se ezalaka l'État. Lobi ekoleka lelo. Merci.